Présidente que nous allons honorer aujourd'hui de Fally Ipupa, donc la présidente du fan club de Fally Ipupa, Mimi Tshikeva, ata boya na ye Élysée. Maman. Donc, bonjour, bonsoir, bonsoir. Ouais, voilà quoi. Donc, vous voyez avec. Bisous, bisous. Donc, à la restauration était aussi. Voilà, nous sommes là. Donc, voilà. Sans oublier la condoléance. Et bisous, bisous, bisous. Donc voilà, il y a. Ouais, donc, toza awa, ba fanatique ya monde entier, toza awa na Mimi Tshikeva, la représentante numéro 1 ya ba fan club nyonso ya Fally Ipupa. Mimi Tshikeva, bonsoir. Bonsoir tata, boni bino? Ouais, ça va, calme ça, mais yuzo kanake mamozo yinda kuna babi la guerre est déclenchée entre Fally Ipupa, Héritier Watanabe na Lebolo. Eza na ndeni yo présidente ya ba fanatique nyonso. Déclenché sous guerre ne. Fally ala na guerre na moto te. Bazwi ya pe. Ala na guerre na moto te. Guerre pe eza te. Guerre nini na? Guerre ngo eza ya nini? Guerre eza te. Mais nayoki ke na kini wana eza ya koyinda. Ya nini? Balobi ke bino bongo déranger Héritier Watanabe abeti concert na ye na stade Martyr. Mais bino bongo déranger bongo baki abeti bien te. Bato batondi te. Bango balobaki ke stade babeta yango mpo esala plein. Balobaki yango nani? Bango moko ngata. Bango moko kuna nayebi nanga te. Balobaka stade fo beta yango fo esala plein na logique. Tolo na logique, tokei gauche na droite te. Fo sala plein. Tomona bavie na biso bantione babeta baplein acartonna fort. Tomona bavie na biso bajibe babeta baplein te. Bango mo babe baplein. Fally aya abeteli bango plein susu. Mais balobi ke Héritier moko Watanabe na Fally po baza age moko te na nombre ya bato wana. Vincent abeta Martyr wana album moko okomoluka baproblème ebele boye. Vincent asala album moko abeta plein na Martyr. Bolingi baplein ngo eza ndeni? Okomoluka baraison de ya album te. Bebe Rico kutu Chanda, soki bebe Chanda ala mwana moke kutu bebe na bango nyonso ya asignata stade. Bomoluka baraison eza ke soki osali mpiaka, ndima mpiaka. Osali mpiaka, ondimi mpiaka. Abeta na ndenge na ye, eza te koluka basoutien par-ci par-là te. Fally abeta concert, aluka soutien motu te, azala mpe na besoin soutien motu te. Soki osali mpiaka, ondimi ke osali mpiaka. Eza makambo azobandela ye pare nde nayoki ti abanda bafo Nzambe osunga ye. Ekomi susu o Fally alia tata, Fally alia mama. Fally soki alia tata, yo mpe lia tata, yo mpe lia mama. Comme ça osala succès. Ofali azosala, esili ti. Mais kobosana te, Mimi Tshikeva, ntango Héritier, ntango Fally Ipupa azobeta concert na ye ya stade Martyr, Héritier asutenaki bino, mais na tour na bino. Biso tozala besoin soutien, ozoka teke biso tozala besoin soutien motu te. Biso tozala besoin soutien motu te. Stade vieux na ye abeta stade na asoutenaka ye motu te, ye moko te. JB Mpiana abeta stade ne ye moko, moto asoutenir ye te. Bon, pourquoi tosoutenir koma kosoutenir mutu abeta stade na ye na ndenge na ye? De botika Fally tranquille, avanda na ndenge esili. Donc bino na Héritier. Toza mpe na problème moko te, toza biso na problème moko te na ye. Bato ndembo bazonga bakomisa problème, problème eza te. Problème eza kutu, ay problème kutu ekozala te bana nde toko mosika, totika bango trop loin. Ese kanda wana eza kaka po Koffi Olomide asoutenaki Héritier Watanabe, yango bino bozolanda? Kofi tata 70 asali rap, ekanda nini toyokende? Ye moko kutu ezosimba nango te. Akomi rappeur na 70 ans, esimba azwi. Pardon, ata asaleli moto, kasi lokola bakabolaki 4 stars basoutenir ye, tous les 4 stars tomona koto ya JB, koto oyo ya Fally, koto oyo ya nini, batondisa yango mbala moko. Mutu abunda na guerre na ye, botika o vieux asali boye, vieux nanga asali boye te. Mutu abunda bitumba na ye, c'est tout. Ah oui. Mimi Tshikeva, eza ya koyinda na bana Lubumbashi. Ntango bayokaki ke ozala a na ACK, tokokutana, tokosolola. Namoni bafanatike ya Fally Ipupa, donc les Warriors de Lubumbashi, Ose Ipupa, El Campo. Nyonso babizu na bino, nalingaka bino mingi. Toyaka président Golf Kizola, bakopi na baza Vero Mango ina pasi cheche. Donc malgré naza éprouvé nde naza boye. Vraiment, mes condoléances. Merci, mais. Nalingaka bino trop, bino nga moko kutu mwana Vientone boyebi ti bino mpo bango nyonso bazala te na 4 mètre katalata yebi bazala te, nazala nga moko, ocomprendre? Donc mwana Vientone ye nazala Vientone, bazala te. Wela wele yango natika bango baréunir, mais ye moko ayebi ke wana mpena de base. Élysée Bokoto abi yo ozokipe lisusu de bwani mama ti. Etiakunga nzela yango natia ye na mopanzi. Élysée Bokoto, toza awa wa mais petit. Na grande sœur na yo, donc Tshikeva Odile Manzaka na Guinée. Mama Mimi Tshikeva Odile Manzaka na Guinée, olobi ne mpona ye. Bango nyonso bambote ya trop, Bokota Skin mbote ya trop, bapeti nanga babruno, bajoli dogwe, bino nyonso bambote te, bafefe gogo babesanga nde balondo, bino nyonso babizu ya trop, nalinga bino mingi. Evi badiata nana boduga bino tututu koko dilaso bato tous les warriors, napesi bino babizu. Kerlai Poupette Feza RDC Lorette Professor, bino tout babizu ya trop. Dark la japonaise na mangaya, bino nyonso tout nalingaka bino trop, bawarrior. Mes condoléances à Loïc, hein. Donc, babisous ya trop. Naza éprouvé po papa ya bino akufeli, hein. Allez, bisous, bisous à Vieux Larantone, le cœur de Mampata. Bisous ya trop, maître Ninja, Sikatenda, mbote ya trop. Toza na katakata, yo moto tika, toza a déjà na katakata donc. Maître moi alobaka français boye ebele ebele, moto nanga kati kati, moto nanga long long date. Bisous ya trop, nalingi bino mingi. Batawera bato nanga, batawera bato nanga, mais bokosanaka te ke petit aza petit nanga vraiment ngo napesi. Naoprofite mpe na souhaite copine nanga joyeux anniversaire Avero Mangoyi. Mangoyi, anniversaire na yo. Tokoyindisa somo bapicheri, biso tokoyindisa lobi somo, bacucu lwambo banani osete. Anniversaire na yo lelo, bato nyonso basouhaite oyo. Namoni obengisi bato ebele baya kolia awawa na compte ka ya anniversaire na yo. Moni anniversaire ya mwana mwasi, batunaka ata akokisi age nini, bazala kaka bote na ye. Oyo mama na bino nyonso avandi awa, yo bino nyonso, merci, nasepeli. Talanga na botama le 31 décembre, tobandi na mpo eza nano avant goût, tobandi nano avant goût, toke fête dimanche. Toza bongo na 181 couturier na Noisy le Sec, côté musique ebetaka. Mais nga nde naza mpona na esengo makasi mpo Héritier Modele abeti kitoko. Mama ya Nzambe, oyoka miziki elengi, oyoki miziki ya miziki, mutu to azalaki wana asepeli. Mama, nga na mama na Héritier, nga naza mama ya bato nyonso, ya mama présidente afali ngai, Fali aza noko na ngai, Bokila Lokondo. Voilà, ngai naza mama Héritier, mama ya frère, mama bamisie nyonso, mais ye aza ya misie kaka moko. Donc bamisie nyonso ye azala na bango te, ngai azala na bango, ocomprendre? Donc aza mama bato nyonso. Mai naopesa félicitation a Watanabe yaya, deux albums, mwana mokie asigne stade wana e bravo papa, umela umela. Tala kaka yo, l'homme du moment, moto akoboya yo asala mokili na ye, mpo oyo osali na baage ya bato nyonso basala te, ocomprendre? Donc biso tosepeli, deux albums vraiment tobeti, baboya bamata bakita, histoire ekomami, Wata na stade de Martyr. Voilà oyo tolingai tosepela. Donc nga nasepeli mimi, soki bakolanda ye te, pire moto Héritier ndoki. Mwa ndenge aza boye nde tofandi awa mpe toyesola masolo wana te, nde tozala toyosala. Merci ya Nsole, ya na biso ya Noel Yamba. Chacun portera sa propre charge. Tomemi charge na biso ya tobeti martyr, tomemi charge. Voilà, yo nde balobi. Akende pa Fali mabe, ake pa Bensole. Naza nga naza congolais. Ake pa Fabregas mabe. Ya naza mama bacongolais nyonso, so naza bamisien nyonso, yo ozala nde kote moko, kote yo nde nalongola kokanga nanga. Mais nga naza moto awera, moto ajibe, mpo mikolo pachere mpo abeti makasi. Yaya bonga naolinga kaka nzembo ya 50 ans. Omoni omoni nzembo ya 50 wana, biso bato ba cinquantaine tolingi yango. Biso bato wala bula wala tozokata 50 ans nasali na mokili. Ah, te jibe wana inspiration nini yo boyo olobi? Mais nafimaki ono oyebaki te, hein? Mère Passy, donc bana Wenge, Mère Passy, donc représentante valable na biso biso la. Na Gérard ACK. Mère Passy aza wana. Na Gérard oyo ACK. Eh, yala bidi lokola golf biso la zate. Donc Gérard aza. Aza pembeni. Donc nde balobi Mère Passy ye. Kaka tombe du ciel sikoyo. La représentante valable. Ya mikolo lokola kizola zate lokola simba. Ya solo. Yakabe ya mwa vacances na vacances. Ya solo. Awa deux fois de makusala nini ezala deux fois makusala makusala. Baplani bwana ngola yo. Voilà. Soso. Soso. Voilà. Mboke. Chanson. Capitaine Boke. Makayabu. Makayabu. Kaba. Yo moso nde osalaka nde baloko nde yo mosalaka nyonso wana. Ni mfumu mwasi wana mo papa bakolia biso na droit d'auteur. Pardon, kata son. Papa bakolia biso na droit d'auteur, aolandela biso. Saka miti mbala moko sino waya kitoko. Mais basi sikoyo ndenge ezala na Damas yango, ntango yolamba yango boye, yo moko na Damas oyo ndenge oyo danse po biso tozana ntina tosala basho ebele te, tolinga tolia okombo ata tokolia. Me nini oyo ebiki so nalambi boye nde bato bayebi bakodame nini yango eza danse? Na nyonso na mpe eza danse. Otie biso na mbara de choix, tolia nini? Yo kolia so tolia moto na moto akolia plan na ndenge na ye, parce que le président Golf Kizola alobi facture eza na omoni eza kola chèque en blanc, donc ozolia mpenza na ndenge moko. Ouais, maman Patricia. Ouais, président Golf Kizola bazoyoka o. Kitoko président, omoni ke oza te, mais tosali tout toya honore kaka maison yango, toye na maison mbala moko parce que base nde yango oyo kua. To nakoya kozonga te sans que naleka na ACK ya Wili Pese. Balobi me Alex Ntima, makambo nini yango oyo? Oh, tia mutuka kuna, batielo bacarburant ebele, kende na station, batiela o plein, yaka o yango na ye mbango ya Wili. Mais président, boza mingi te ya makambo yango, bato bazwa relève baza te, oforme bato te na Paris oyo ozoboma Paris, président. Non, on est là. Kitoko, merci. Epesa mama Eugénie Nzengele bambote ebele place boza kwa président Golf Kizola. Naza na Hero Papi Ndinga et puis Moule Moule soda ya poto, donc banda Vernon toye sikoyo na esika en plein Paris quoi. Maître Marshal, biso mbote, maître Katakata zwa ye. Ah, esalinga bien. Esalinga bien. Bolo bana moyo, en tout cas, esalinga bien. Olobi. Ouais, y a pas de souci kitoko, tosala. Nasepeli. Donc voilà. Awuli Christine. Elenge na Gaillard. Déjà la groupe. C'est Ige Mfumu, donc grand complet. Hein? Moleka de Paris. D'accord, merci. Merci. Alexis. Ouais. Moi, rayon, hein? C'est la même. Le président, le président. Hero Papi Ndinga. Danger, akoya koya. Ozongi so na aseka. Danger. Eza kaka bongo makambo nde ezalaka awa. Yoka bato tu rencontre ezalaka kaka na seka parce que makambo etonda nde awa nde. Totravaillaka yango même qualité neti pièce oyo ya Berlotti oyo eza 910 euros. 910 euros. Valeur normale. Oyo namona yango Rihanna, yango namona 910 euros. Mais soki oye na ti la boutique awa, osomba yango na prix ya se. Bon. Donc ko baosala biso eza nko te. Donc tozosala yango même qualité mais totia yango prix ya se. Vraiment. Donc est-ce que mutu mo bato nde est-ce que faut totimbela kaka. Parce que place oyo ebimisa 910 euros, oye awa topesi yango na fond mbongo mais même qualité. Même qualité. Voilà, ndi tondo koloba donc même qualité oyoki na kobimisa 900 euros quelque part et puis moto azo travailler eza ndeko na biso aza wana eza soutien tout c'est soutenir quoi. Le roi de la forêt mobali ya CDJ Mampata toza awa na lumière, la lumière de Turquie. Ah ouais. Bien baptisé par Mampata, le général de Depanzo. Le roi de la forêt nazoya nde nabaki bana wenge kozonga na ngai boye retour nayoki notala le roi de la forêt mbala moko na Chicago quoi tokomona wana tokoma ya so bomoni nalati forme oyo ntango nakolata na ntango tokutana na le roi de la forêt donc eza ati la boutique parce qu'ils ont vraiment collection oyo nga nasepela nango fort.